toza ya kosepela ngana zanga te ata mokolo te. Bana ya changu yokelanga eloko oyo kasi eloko bozela kinde yango to sengi na bana njilo, bana ya masina, bana ya kimbanteke, bana ya nsele, bana ya maluku kasi tala ya bino deja fondation folesa oyo bozelaki yango oyo e bongo tunanga ye moko président ya assemblée provinciale Levi Mbuta Sangupamba oyo nzambe aponela biso awa na changu e kozala nini bana changu babakisela lisusu homme du changement oyo azomema changement toujours na changu na kati ya musala oyo bakonzi bapesa ye ba député baya na changu tomona eloko te kasi yaya misala eza komonana e bongo tozali na mama ya rencontre monene oye kozala mokolo ya samedi e kozala na terrain ya Lipate sur avenue Ndona numéro 315 quartier Fumukento commune de Kimbanteke eza place kobunga te route Mikondo référence Kabine Mbangu wanande tokozana ye moko honorable papa social Levi Mbuta Sangupamba oyo banzambe tata pona uta au commencement pona komema changement awa na Kimbanteke ya chango na biso mama nanu toyoka te député moko ayebisa ba mama ya changu ke boya to fanda to solola kaka epa ye moko Levi Mbuta nde toyoki mabiloko oyo yango animation ekosimbama epa ya ye moko Frère Patrice Ngoyimo Soko na kata animation mama Esther akobeta pena milolo mukolo wana ekozala ya koinda mama président provincial Levi Mbuta alukeli biso makambo awa changwe koningane mama keyo na ba député nyonso baleka bo bato to fota basala boyete bayaka kaka bakei mais ye lokola za mwana ndako natembela sima ndako akete ye ya zongi wayoka kolela ba mama ya changu ndenge biso tozo souffrir bona président Levi Mbuta toza ya kosepela ngana zanga te ata mokolo te